Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. To uti kolanda eteni ya liboso ya programme na biso pona mokolo mwa lelo jeudi le 17 janvier 2013. To lekisika wa na eteni ya mibale parti social. Moto wa teibiso ezali papa Kiaka wa monamo ye azali longi. A tangeli biso mikanda misatu. Psaume de David 44 verset 1 à 4. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Mokanda suka ezalaki acte des apôtres chapitre 5 verset 33 à 4 à 40 pardon. Tolandi nabokebinyonso ndenge bauti kote ya biso. Maman Nalikambo, Kobomba, Pe, Kosalela, Ponalobiko, Yamilimo Nabiso. Lelo Ezali date monene le 17 janvier 2013. Tozali lusus na commentaire, Yakope sa te pambate, Papa Kiaka, Aouti Kope sa biso, cours ya histoire, véritable cours ya histoire. Devant les vents et marées, devant les vicissitudes et tribulations de la vie, l'ingomba ya tata Simon Kimangu et survivre. Ndenge tata yangenda yemo kwa banako yebisa biso était tozali kotonga et loko oyo et monana nanute namokili. Donc papa Kiaka a démontré, ndenge nini lingomba ya tata Simon Kimbangu et survivre. Ezali lingomba ya nkolo Yesu awanase na ntoma na ye ya sikisiki tata Simon Kimbangu. Pamba te ba ye babandaka na ye elongo nyonso tu ba... Si 66 ans, Papa Diangenda a salaki accident na Mwanda. Tozali le 17 janvier 2013, 17 janvier 1947, et puis si 66 ans, Papa Diangenda a salaki accident na Mwanda. A salaki accident na Mwanda, na district ya Boma, na nzela oye kenda na frontière ya Kabinda, na nzela ya Yema. Accident wana esalema le 17, mais ezali na ba cause oyo ememaki Satan ti na ko provoquer accident wana. Nini ezalaki ba effet précurseur. Papa Diangenda tuyebike après classe à salaki na l'état na tangu wana batinda kie na Mwanda à salaki na compagnie maritime kuna na compagnie maritime Papa Diangenda azalaki na fonction ya koloba ete masuwa moko te ekokaki kolongwa na matadi euta na Boma eleka na banana sans accord na ye na banana wana masuwa nyoso foye telema il faut a contrôler a vérifier état ya masuwa contenu na yango enfin akokaki kolekisa oyo tokoloba toza avant le 17 janvier 47 puisque accident ya le 17 janvier ezala qui provoqué na batu ya mitema ya mabe. Papa ekoma ki un moment masuwa euti na matadi eleki na Boma ba charger makemba ba charger bitabe mais na kati kuna
batiaki jeune garçon babandai ko bimisa ye na marchandise ona po bakende ko teka ye ekomaki na banana masua etrene papa di angenda esengela ki apesa aval alobi masua oyo ekolekate jusqu'à ce que bokobimisela ngai mwana mobali oyo bokani bokende ko teka na poto. Komanda ya masua amonaki papa di angenda un peu suspect abime tata oyo auti wapi ye lisusu nani masua euti na matadi eleki na boma ba charger ba contrôler ye apekisa masua oyo ebima na frontière te alobi na bango ngai soki bobimiseli nga mutu wana te masua pe ekokende te. Masua eshomaki mingi na banana tangu yango eshome bamonaki que devant une contrainte il faut bakende donc babimisa kaka mwana mobali wana babimisaki ye tangu babimisi ye papa di angenda azwi ye azongisi ye papa monaki ke misala wana ezali misala ya mabe asangisaki ba notable nyonso ya mwanda batu nyonso ya minene ya mwanda abengisaki bango pe asololaki na bango atalisaki bango mabe na bango e asengaki bango wana ezala mbala ya suka bazongela lisusu te na kati ya liyanga ni wana papa di angenda bengisaki ezalaki na mama moko mama wana azalaki na ba fonction ya minene e mama wana azalaki na mayele mabe koleka azalaki na preséance na ba rencontre na bango ya butu ya makasi mama wana epesaki ye kanda abi tata oyo auti wapi kala kala biso tobikaka nde boye totekaka na biso tosombaka na biso pe mutu te apekisaka biso me kobanda ye aye na mwanda awa ekomela biso ngambo ye nde nani wana ezali motif ya liboso satan azwaki papa na mboka ya mwanda totie wana papa asali na compagnie maritime batali integrité na ye mundele amonaki ketete malamu tolongola mutu oyo azalaki na caisse principale totia papa di angenda batalaki bo mutu na ye bayebaki ye baplasaki papa di angenda na caisse balongoli oyo mwana mobali azalaki wana batie ye pembeni bapesi ye musala mosusu mwana wana asepelaki te kanisa meme yo ngai lelo naza na compagnie nazosala na caisse après un jour un matin un soir oh non tika caisse kende na musala mosusu peut-être obongisaka bapapier na coin mutu akosepela kaka te nde mwana mobali wana epesaki ye kanda azongaki na ndaku po ete ayebisa mama na ye mama na ye ezali mama oyo asilikaki na papa na réunion oyo abengisaki na tina ya trafic ya milimo ya bato oyo babandaki kosala abi mama ngai musala ekufi balongolo ngai balongoli ngai te me musala ekufi mpo na nini natikali lisusu na kesi te nakosimba lisusu kesi ya kompani te batie papa oyo soki auti wapi soki nani papa di angenda abitien papa di angenda Joseph ye kaka mkolo wana na réunion ya butu lelo lisusu ye deuxième motif abi tokoprouve ye tokolakisa ye tokosala nyonso akotika poste wana yo mwana na nga okozongela musala na yo ya kesi basanganaki bandoki babongisaki ndenge bakokelaki basalaki nyonso po bakotisa mankan na kesi oyo papa di angenda bandai kosimba coffre fort akokangama me baparvenir kobungisa
50 centimes na caisse wana. Papa Diangenda a se rendre compte que mongoye abombaki ezali susu juste été et comme il kozanga 50 centimes et ça là qui est passe à mon inquiété oyo likambo na koki ko bomba te malamu na yebisa ba chef na ngai mundele a yebisi mundele nazo ko comprendre te nini uti ko salema na caisse na ngai na komi na manka ya 50 centimes na coffre kuna na komi na manka ya 50 centimes mundele lobi ce n'est pas possible na intégrité oto yebili papa ya ngenda 50 centimes disparaître de sa comptabilité, ça ne peut pas se faire, ça ne peut pas se justifier. Donc, il y a quelque chose de louche. Et ça, les Kanamoussa là. Donc, ça, information, il faut la gérer. Et la gérer, il y a un bien. Mundele a ebaki ko gérer la situation. Papa Diangenda a bengaki papa Kulutu na tchela. Pour aller, ça y est, où est comme la qui est Namoussa là. Papa Kulutu a lingaki a tomboga silika. To yebiende nga zalaki papa Diangenda lobi tembuta totale la nanu ekoleka ndenge nini puisque zalaki prévu na loi na tangu wana tangu yo sali manka na niveau na ye esenye balongo na ye na ti lobi na tongo chef du village alobi mbuta mutu bisika oyo mutu alala kate et puis ekamusinga bosali accident awa na eta mutu ka mutu moko te akufi eza étrange. Alors, le gola obi qui profite au longwanao déjà pour que makambo et sale magana boutou écoute à yote. Alors, il y a kambouté et ya koutanga nganatika liao. Chef du village, père monique 18 et rekoke alobi. Malam na mi bi qui s'appelle Ngaï Moko. A mi longoli, na batouana moussousou, bakiti na mboka, papa Diangenda, atika liwa. Ti boutou nyoso. Tongo etani, chef du village Moutaliboswa Komaki. Abi, ah, là il y a un hôtel en Boutamoutou, on a ceux qui, à la Moukindengeni, ceux qui pètent au monde à Elisous. Aïe, na place, Nandou Ndjuana, à Kouti Moutamoutou, à Fandanae. Abi Moutamoutou, au monde il y a un Boutabi, au monde il y a un Bouté. Na Zalaki, na rendez-vous, na Batu Oyo Basala Kawenze, Awa. To Koutani na Bango, to Sololi na Bango. Et si li nango, sika, nako zonga nanga. Nde papa Diangenda a zonga ki, accident et salemi. Deux événements, ezana accident oyo. Yaliboso, batu, yamite mamabe, basangani, ponanini, basukisa, tata moli mosantu. Ba prouve ba lagisae, ke bango pe, bazana force. À la Kisibango. Et na Boutouana, à l'obi, na ko participer na marché na Bango po, na détruire marché wana, na panza Bango. Na Boutouana, marché salema kite. Moutounio sotan wako, ya Monika Lumière, ah, ye wana mi bendi. Ne deuxième événement, force ya tata moli mosantu. Chef du village à Kamwe, na modèle accident wana, akuti ata ebembete. Mutunyoso a sekwaki, mutunyoso a lamukaki, mutunyoso a zongaki na ita na ye normal. 17 janvier 1947. Mbala Liboso, papa Diangenda a sopi makila na ye, na ndunzi. Touti Mwanda, tozo kende na frontière ya Yema. Et komi ndenge nini, lelo biso tokoma awa, tolo belango awa. Na mikolo, bambula eleki na simakuna, papa Fumwambanza dia Lungana, abandai kotika mboka nkamba, po kende ko celebre 17 janvier na ndunzi. Mais après moi bamboula muke date wana esala ki neti ebunga na mituna biso etikala ki lususute biso nyonso to bungisa ki yango
Naba 2000 oyo 4 to 5 bana matadi ba travailleurs ba jeunes ba monaki comité ya yujiki ba lobi ah papa biso neto sana ba mouvement te kokaso okende nkambate alors et on profiter te na date ya les 16 na les 17 le rôle sana on férié to beti moi vite fait to kenkamba to pesi papa mbote to sokoli et puis to zongi na biso mula mobimba to kosala to kozala mwana kimia comité ya yujiki batala ki likamba mona ikete eza ya solo et puis eza bien po basale lango to bongisa ki voyage to yaki mukolo wana to kuta ki nkamba vraiment sec. Nous avons une occupation. Nous avons une gamba. Mais bon, nous avons une gamba. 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 Nous avons to sale la ki yango message à papa abibana na sepeli na voyage na bino na zalaki na difficulté moko boye ko dépanenga merci bozonga malamu ah papa a sepeli azalaki na difficulté to ko dépanenga c'est que le 16 janvier ya mbula oyo ezoya tokoya lisusu tobongamaki tomibongisaki toyaki tango toye to présenter lisusu bafe na position toyelaki wana abina biso abi oh nani mutu akebisi bino boya na dati oyo oh non papa eza ba date férié wone zalaki réponse na biso. Tomoni ke non tozalaka mingi akokangama na misala tango ba mouvement na biso eyaka tozwaka tante yango tozo profiter na feru ya lobité wana bozo raisonner bien te na moni fo bo raisonner alo po bo raisonner bien nazo pesa bino tâche albo pesa nga signification ya chiffre 5 ba papa na ba mama to luka ki signification ya chiffre 5 to kokaki na biso te ah les 5 continents to kokaki te. Ah papa Simon Kimbangu, ah, maman Mouilou, naba papa nyo somisatu, alobi yangote. Tozalaki na kingo ao. Na pembe ni nanga, ifandaki papa Mario. Abi président. Likambo ya ndunzi. Est-ce que yoko moi histoire na biyo papa? Mwa ndambo yebi saki biso wana, nazana ngonan. Tope isi histoire ndunzi. Alobi, ah bana. Na mouni neti, bo bandiko comprendre. Et puis à peine bo bandiko raisonner. Mais ndenge pe bozo ye la boye, boza mouke. Boza la nyon so boya ebele. Ah, toya ebele. Mais première fois, toya ki na bis mouke ya mouke, 23 personnes. Deuxième fois, toya 2 bis. Toza kaka mouke. Est-ce que bis zona capable de relonger la matière de 10 bis? Et ça, impossible. Naki moutou. Ah, toza mouke, je comprends. Pour toza ya vi la matin di kaka. Donc, toye bisa ba district, ou la toza na compétence à province, to associé ba district na biso, toye na bango ensemble. To associé ki ba district. Toye na ba district, abi, ah, bo poni kaka le 17 janvier, hein. Mais si ko eloko na ko senga na bino, bo force, bo sala makasi eloko oyo eko ma général. Alors, na matadi lokola ijiki tofandaka na koreki noyau de la jeunesse tant to bandai koyawana déjà toyaka na koreki voyage dont nous préparons ensemble nde tant to yewana biso nyoso to monike a likambo papa singaki na biso pona le 17 janvier. Et Koka ni pona nini ezalaki date moko tout à fait okomaki kobosa nango
ke ezali date papa diangenda asalaki accident na ye ya liboso na ndunzi pona lelo to kosenga na biso nyonso to uti par-ci par-là bisika to uti le 17 janvier ngonga fo ebetaka culte fo esalemaka ezali date officielle ya église le 17 janvier lelo tokomi kosangana awa voilà ndenge yango esalemaki na 1947 tala ndenge bana bayekolamusango et papa asengi na biso il faut tosala makasi pour que date oyo etikala eyebana et chaque 17 janvier tokumisaka yango. Voilà liloba tozalaki nango pour la journée ya le 17 janvier na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Merci papa Mbadou, ba tata pe ba mama bilenge basi pe mibali. Le 17 janvier, date historique. Pe nzambe a pesibiso libaku ya ko pesa biso ba professeur minene ba pesibiso histoire. Ba salil biso historicité ya journée ya le 17 mars. To landaka. To komina esika ya kokaisa ba mbuta na biso ya lingomba mais avant ya ko telemisa ba légal. Deuxièmement, défilé d'honneur exclusivement ba surveillant. Donc défilé d'honneur et ko salema kaka na ba to bon sa maboko to pesa mbote esengo na ba mbuta na biso ba nkumu ya lingomba na kombo misatu ya boule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup ko fonda na bino. Là. Batata, bamama, matoko, yezinumba. Tulendi, maonsono, mavyokele bafulukiki. Kavena, nzenza, diakako. Yetuzeyi, nsasa, lumbukiki, inki. Tukalanga, yelukanu, ntanguzazo, musiami, sediambu. Munanene, wamvita, zinayeto. Voka tulendi vila kanabisambuko munakonso fulu munakonso tangu ekumakadi diodio indungunu ya nene kwa munkwikizi munkwikizi salukiani kya sambila tangu za so kaidiambuko tufiti vovila nganga tangu za onsono kya biso banso tulende malamu mokote azalimu paya maye basi bapesi biso yangone toko salila. Mikolo nyonso to beta kasete na likambo ya mabondeli pamba te ezali mama na likambo mondimi musala na yeko bondela mempona ni tozongela kala konta nyonso tozala kana bolembu tozala kana kidiba yango wana tozongela kala likambo wana tangu nyonso tolingite moko azala kidiba to na bolembu na likambo litali mabondeli pamba te bana na nzambe mikolo nyonso musala na bango bitumba satana alalaka pongite mais victoire toujours ezalaka na kote ya bana na nzambe yango wana tozala na esengo mingi bisika nyonso tozali tozali na nkamba awa tobondela makasi tosenga paya yene tata molimo santo akopesa biso oyo ezangi biso na kanisi likambo wana tokotika yango te tokosala yango munakumwase ye mwana ye mwanda velela. Tuzaisi kwa zimpangi, tata muanda velela. Muna konso kantangu tuvovela ngadio. Yani muanda velela. Dibundu dian longo, dina yeban longo. Diatuka nuanu swandama, mvita. Kansi nungunu kaka victoire, kaka ikalanga muna konso kantangu. Nanga tuledi malongi tulungulu baba, mbandu zibongolo. Batata Manuele Bamba,
bakala mfumu za dibundu didi kasi banuani sadio banuani sadio balemba ne bele famu mabundu mankaka balemba kana baka victoire di bare kaka ikala nga muna koso kantarangu idia utata mwanda velela beto bana tukulombele telama takuvana kiambote. Tusamba una zola kwangese ye mwana mwanda velela tufuka mane muvuto le funda da matondo kwa beno batat bandongo bandongo munanke bayina lutuke belenge fuku dia vimba tumwese nenge mukia tuizi dingi munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelo kitira kutakwa betu pasitwa lunda twasadela diompe. Lumbukia unu
irumbo kya luyinduru bonso bona tuwiri malongi emana tutelolo nkibya kala mulumbo kya luunu mpasi mono anenda nti tiao irumbo kya luyinduru kwa baba kutusisa mukuma kya mvita za nsizazi zulu ikunda kienu toto inti kula malo peto katole kulusonga kumena munza benu rutomeleza ba mena munza tala zimvita tala lufwa tala malata male mampe makotele munza ya mvimba benu isadisi unantangwa pasi Luisa la tusadisa banzela Afrika banzela Congo Brazza Congo Kinshasa Congo Angola Makongo mama tatu mena mona ntilulu za beno batatu bandongo banzela mama banzela mbuta za dibundu minkuikizi yemende mikuikila banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi yenkangu vaikanga mu Yerusalemi matukwizela nga mu Yerusalemi beno tume mazaba bika ndose zenu za tala kuna Esther wa simamvita Stovaika kunganda ilanda program zisini kunima. Vite tu salama nima, kengisa sungule onzo bakalepi, unazola kwa ngese ye mwane mwanda velela. Amen. Nakumbu ya tata mwana pe tata mulimo santo. Tuyoki peto landi matena visu. Ya tebiso abandela ki na banzembo ba Yuda akena mibeko mikanda na ye ya suka toyoki to bomba peto sarela bomo kolwana tobika biso tuzali batu ndenge nzambe asala kabiso apesaka biso pouvoir ya makamu nyonso kasi apesaka pe mibeko ndenge tolandelaka na batei na ntango wana kienemi eye na ye tata nzambe mutasala biso ba mosusu tuzali koyokela ye me ba mosusu toyokelaka ye te kasi nzambe mpe atika biso te basalaki alliance na koko na biso ya Abraham kasi ndenge tuza na mokili koleleki nalobaki ete bana ya nzambe bato ya nzambe tikambona ye lakini ndenge nini Adam Eve aboti Kayen na Abel service oyo nzambe asengaki na bisala na bango basalaka po bapesa makabu na bara nyonso mibale nani alongaka ya Abel makabu na ye ke tout droit na miso ya tata nzambe oyo ye aponaki ezaki eloko ya kitoko ya propre me Kayen mosala ezaki kosala ke kopona biloko mabe bandunda oyo epola pola wana ezaki na ntina te po deja azaki na likanisi ya mabe ntango apesi makabu na epai ya nzambe milinga emataki te ye moko asenture ke abebisi ke koluka ndeko na ye Abel ake koboma ye sika koyebela mwana ya nzambe na moto ya nzambe ntango wana Kayen
azaki sous na esikate. Umiko telangana kilomo bimba. Akila ya bel ke tout droit et pas ya tanzambe. Les lots ont kanisanini. Quand ça couffa ya tata mukonzi. Kabila le père. Zoiko kanisa kufa. Na tata na bisu. Na tango independence ye tata Lumumba. Babunda ki etumba. Bona mokili na bisu. Tuyeko sangisa accident. Ya tata fuma longo na ndunzi. Pona nini musala ozaki kosala na banana. Ezaki musala mabete. Trafiki ya batu bandele lote bandakala. Iye ezaki kokanga nzela. Suki ya moni likambo wana sinyale. Bage nokota la pejiste. Beba mindele beza kondisyo ezalaki. Suki ezaya solo, ah, suki ezaya lukuta, oko kangama. Iya lubi ezaya solo. Tege to landeli yangu. Ezaki na mutu moko, ezaki kuna na musala, sika papa ezaki kosala. Bazaki kobunisa ye, paske tato mususu ezaki kobunisa ye, mama na ye ezaki mutu mabe. Nakasa nazara kite mbiba yebi sibino. Lakisete mutu wa nzambi pe azana mukili, mwana nzambi pe azali. Mutu wa nzambi musala na yoko bebisa, mwana ya nzambi musala na yoko bongisa. Sengeli bisoto zala, bana ya nzambi kasi mutu ya satana ya mutu wa nzambi te. Oye salama katango Abel na Kayen, tala soro nango ezalaki pasi. Koleleki mardi tolobelaki ba oyo bakotaka te na Yerusalemi baza na libanda kuna na premier poste mpona nini mabe oyo tosalaka yango wana tomibongisa lelo yo to. Nzambe a récupéré biso. Tata Molimo Santo aye. Tata Molimo Santo alingi nini. Totika mabeto sala malamu. Tozala bana botosi. Tango wana nde tolonge tumba. Tosa bakonzi. Tosa kurutu. Yo kurutu pe tosa. Oli kambo mwana muke ya lubi. Sugeza ya malamu yokelaye. Pwete tubungisa te oyu tuzana yango. Eza na biso libela. Suki biso batu mwindu. Nzambi asalaka biso batu ya yambo. Tuwele la tuzongi la plasi wana. Nzembo nasenga ki mardi. Suki Jeje ki azali akoki kobeta yango lita yango moni na rev. Alors kambote ta mokolo ayenga nga nalobi bien ntango nzambe asalaki mokili asalaka pe biso batu mwindu. Buya vangenza kanda ndompe ya vangawo. Buya vanganza kanda ndompe ya vangawo. Nze mbona ya bayemba kangona. Petit pays ex lopori. Ce qui peut corriger à Yébiangwa tout ticacate.
Suayebite. Tovan. Toke Jezeki. Thank you.
bilaka azali kokokisa yango esengeli na biso bato tosala makasi tokoma te na suka sino te pasi oyo baleka liboso baniokwami bamoni pasi babomi bango biso tozali komona makambo biso tosa makasi na mabondeli po ete nzambe akomisa biso na esika wana ya malamu yango balobi bolingo mibeko mpe misala yango nde kolongisa biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen plendi lusiku lusu ye lusia musulu wa sele to wa nzambi eto tata mwanda velela bikavo twatonda lo yesalila lo muna nkumbwa se mwana ye mwanda velela mukumbwa se mwana mwanda velela Thank you.
Soko pe a sacrifice ya mai, tata a lo pesa ye yo.